ezali muta zoke na musala eza muta cheke na musala ezali Kabila Kabila Eza Félix Té Asala ndenge Asala ndenge alingi Ya mwana no ko la population Asala ja fe trois ça toi la porte kunai toi la bongo ti moi la mise ba ngaza mtu mnene ya za bomi e pona baba tele na ye a kunta ya kunai moi la tuna tente pe bana mabela na se toi la porte ba bomi e pona te bongo ile Merci chers fidèles internautes, chers fidèles téléspectateurs, il y a Etaf Télévision, c'est un réel plaisir de vous retrouver dans le cadre toujours de votre émission face au public, une émission qui est vraiment penchée sur les faits des sociétés. Alors, si nous sommes ici, c'est grâce à vous, parce qu'on est là pour aller recueillir pour vous des informations énormes et puis diffuser ça au niveau de la télé. Alors, avec notre équipe technique, Tokitaki sur place, Nakomine Yansene précisément, na quartier Canada et Sikaete Tokeloko Kuta Maye O Salemaki na Kolandisama il y a espace Moko Ezali espace il paraît il y a ancien joueur congolais international Lelo Mbelo Azala qui ancien joueur il y a Derrick Club Motema ya Pembe alors Koko Manalié tout cela qui constate plutôt qu'ensemble avec notre caméraman il y a eu plusieurs démolitions des maisons et puis on a encore connu des morts, donc trois morts, il y avait trois morts. Alors nous allons quand même regarder d'abord les images et puis nous allons revenir ensemble avec vous, parler et éclaircir quand même l'opinion. Les images. Qui est Nani? Joseph Kabila. Et ça tombe même si gagne sur ton lingui. Tom meme bisikanyo soto lingi muta zoke na musala eza muta cheke na musala ezali Kabila Kabila Eza Félix Té. Asala ndenge alingi. Ya mwana no ko la population ou ko souffrir. Aza ko sali reputation. Ba mingi ba kimi. Ba kimi. Somba ka ne pok ya ye. Ato ka ke tinu no ya tele ko tonga pa ya do beke na ka te ya ye. To sombi de ko somba. Bana mikiere bana la li bana la li bana ko ani na ba fete bo ba ko le fete ta ni. Bona ni. Ta to la ti bo to ta ti lambate. Na ko na ba fete. To ko ba fete. Batela bisi kufunda mo batela bisi kamoto komi na pasi na tika boye na lela kaka boye papa botale la biso makambo yo na komi na malada motema likolo alelo na bana libanda na bambulo yo so botale la biso makambo yo botale la biso makambo yo na libanda bana yo bana la kalibanda bana yo bana la libanda botale la biso makambo yo bana yo Mbote maman. Mbote papa langa. Maman, est-ce que vous opposez à l'immo quoi victime y a démolition? Oui papa. Naza moko nango. To vendika ka lundi. Et ça qui lundi na tongo. To vendika bo lundi na tongo to moni. Ba soda. Ba kiti penza. E bela ba soda. Si kamia ba soda ba kiti. Biso suko to komo tuna. Ezali au juste eza nini. Eza to kanisa ki kutu neti eza nini. Makambo ba couvre-feu mamsu ba otika ba soda pona ba couvre-feu bon to kanisa ki bon papa to vandika miniti mukie to mona kaka detracteur leki to jusqu'o panique nini papa lelo akote libiso awa na ba kuluna yemo pa zalaki yemo ko pa zalaki a bomba maki na jeep mobo ya pembe a côté libiso na bakuluna azuba kuluna ngaba azuba kuluna yolo azuba kuluna ya matete papa ple bakuluna so bakuluna wana baye bango moko ba okota na ndaku ba bimise na biso biloko ba koti na ndaku ba bimisi biloko mususu mbongo abato ebungi bilamba mususu to komo monate biloko ba congélateur ko bukaka na se ba tv biloko papa ba buki so ba kuti oti mama moko neti mama azalaka bazui munduki ya lisoka munduki ba beti yango awa likofi kuluna mususu azui likufa abambie awa obomo na eka kavimbi mwana nga mwasi ba beti ye longe komi boye bazate bake kuna bakangena za traiter bake na kofina ye papa
pas si pour la nuit qu'on y aura mis ce peuple boyé. To sali nini lelo. Lelo zanani a sa souffri biso ba mama boyé. To komi kon la la libanda na bana papa. Le tatale la biso li kamboyo, tatale la biso li kamboyo. To komi kon la la libanda. To komi lo kola d'étranger mboko la biso moko. To komi kon yo kama. Boso na pays mousou ba sali biso boyé. Ba olo banini. Hein? Bon, En tout cas, ça fait très mal au cœur, comme on a le lengue, population, ma maman, ma papa, ma zèque, là, na acte où est Salimaki. Alors, tu pousses ni pas, maman, Zawanan, du coup, caméraman. Merci, tu continues toujours l'interview na Bissot. Ah, tu pousses ni si gâte, n'a pas bouca qui, maman, pas Zali Awa, Azali victime. Il y a démolition Oyo et Salimaki à travers Ndeko, il y a joueur Lelo Mbele, Batbako Lelami, na Kombo na yo Ndeko. Je crois bien, s'il y a moyen, c'est le temps de réparer avant que le pire arrive. Alors, Bissot, tu as pris une investigation. Nous sommes venus ici, pour que la vie, la population, na baye Oyo, ba vivre événement Oyo. Mbote, maman, n'a pas. Mbote, papa. Maman, ni ne comme la gibino de Moni au Fandi, le bossu, anda kuno babuki. Nego kuta babuki ndaku, ba voisin, ba zelinga biloko, ba cheli bandanga na teka na matete. Nauti ba benginga partia ou njetala kana ba mbuteage na biso, na zuika ba moto papa na ekoma na zake motioni. Na koi ko koi ya don na subi masuba na bilamba, na regre papa na olo baka ba yoka biso. Don emotion. Nambo nangana teka na tika na ndako $500 na ngai. Na ebite soe kundami na mabele, soki bazui, na bato ba yaki na ebite. Nani ya seba makamona? Lelo, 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 mwana matete, mwana mama kenda, lelo. Aza jouer, simple jouer. Siko, eske bino lupango woy yo bongo fandeze, lupango na yoto eza kulpango? Eza lupango na yete, eza lupango na biso to somba, mokolo lupango kutazana poto, ngana zande lokater na mandeko futela. Okay. Na mandeko futela, na yeko kuta babuki na biloko na nganyoso na kati, dona yose retuvene loko, teka ndio mwena vandibo. Alors, ba bisi biso ke bato bakufa ki awe zali aso. Bato bakufa ki ba yaki lundi ba buki. Mardi leki mercredi wana ba yeko sala trouble na ba 15h. Ba yeko sala trouble na ba 15h awa ba beti ba masasi toko. Do ba bomi mwana awa ba bomi lisasi musu yango. Masasi ebele to sala même 2h. To sala ki 2h de temps masasi ko beta. Mwana kufi azana morgue ba bato misato moko mwana verni no sabanda oleka. Ndezana mwana nazana sen pepe batiena morgue sen pepe mwana ya soki 24 soki 23 ans ale wa musu mwana verni baboti neto ebite so ba ebi wapi na musu ba olo bana ya misa tukana barabara kabongo ba yego sana mbobulu. Merci mingi mama papa ba kondi ba kulana na ngonga oyo message na yo soko pleni pa na bango ezani message na olo ba mama Denise ata ila biso likambo ya za mama na biso ati ka biso te oya yaki kuna na pota ne longina o ba kuna ba kata si pense na musapi ya na ngala landi ati ka biso te toza na place okende te toza na ba fami te toza kaka boy so ba ya bo mena biso kaka ba bo mena biso na mwa bangare batu ba sala mi bale ba buki angoli suna masoka minduki ba buki bangare wande ba yeke beta ba masasi ba ta ila biso likambo ba kondi ba ati ka biso te eh? Papa Felix ati ka biso te ata la bisoli kambo toza ya ye tokolala wapi tokovanda wapi. Merci mingi mama nangai. Merci to continue toujours interview na bisoni de ko papa bomoni ya wazali na ba preuve quand même ya masasu ebetaki yango boko mona binomoko papa expliquer biso événement oyo esalemaki ya mokola lendi ezalaki nini.
Donc, ils lundi matin, na soukole ki koutou pona bima moussala, na moni camion, ya bakoulouna à peu près 30 personnes. Hein? Baye, naba policier, bazala ki 50, naba militaire, pe yanani ya justice militaire, accompagné na greffier moko yanani komona ye Adelar. Naba ndeko ya lelo, baye, balobi, toso bouka. Hein? À l'état où baye, babani opération, baye na deux engins, babouki bouki, bandaku yabatu nyo sotou. Hein? Babouki bandaku nyo sotou yabatu. Donc, batu penza wa moyenté. Et puis, tant que vous avez une opération, vous avez un CRP à la commune, à Zalaki, à CG, à Bissopotozan, à ONG, à CGP, à Menasagi, à Bissopotozan, à Bissokamba, à Nakatia Terre. Na chef de quartier, Nzama, à Nyon, surtout à Zalaki. Donc, tout le monde est à la Kondia, à Soda, à Nyon, surtout à Zalaki. Donc, il y a un réseau qui est à Mounen, à Zalaki, à Kati, à Kise, à Yansele, à Wawa. Et donc, il y a un Kondi, à la bien. Donc, il y a un Penza qui est effacé. Au banana licolo na bourumesse et puis na kati ya greffe greffier Adelar musala ni yango na kota ka prison abimaka donc yé pendande mutaza chargé na greffe na bango ko sala de greffe wana il faut ko changer yango donc babé bisa penda koto babé musala na bango ka opération ko sala mabé. Alors ba parcelle na binonde bosaka ba chana ngo bosomba ko pa lelo mbele parce que yé sans capare na ngo ko papa ngai bokilo na nga muta somba ki lupan hein et pas mais pas lelo té pas ya chef coutumier. Donc ma belle yo babandi yango eza zamba. Donc awa kutunzela inyo yala kite. Mais donc, y a beti ba match na ende yanga zo mapango. Donc ye na misu nanga na 2015 aye asalisi ba mikanda asomba ki yango tango azalenga na 10 ans. Donc so tali mikanda eza lokuta. Hein? O asombi e pa kengo ba yoka nanga na 30 000 apesiye 6 000 etikali yako pese donc a repese 24 000 nanu mutu asilisi mbongote. Cadastre nabiso basale les contrats autant désordre et sur les kanamboka nabiso mutuaza na mbongo te pia zui contrat wana azoke nango na parquet bazone di mayango voire même ba voisin nabiso yo bazana mikanda ya bien l'école de foot mais na parquet bazo wanga na pona nini bangonyo so baza corrompi donc tozo vivre mabe awawa état de droit na c'est les exacte exalité na bakondia ba soda ndenge moko tala ndenge ba yawa lendi tango ba ye ba komi babandi ko panza panda mutu azotinda bango masa ya lelo soldate azotinda bango lobi buka panza nga na saleki na ndaku nanga ba panzite hein me balobi nanga biba na ndaku bimisa biloko hein do bayaki po ba panza nga na mbula wana biloko nanga nyoso to epoli epoli na mbula bakiti nyoso to epoli na mbula ale tango e komi ne wana bana quartier pe tango ba panzi bango batu bazola la libanda basiliki babandi ko bamba ba police mabanga tawa babandi ko baba ma police mabanga bazo beta masasi ya bu portant hein mususu na pesa ngwe pa bavuka basila ki masasi bakimi babomi mwana na biso azana muswalu numero 1 hein kaka wa peme na biso to koma pa boti na bango hein donc basali eloko moko ezala kati ngai moko prezan na kimite to telemi na ngambu to zomona baonde bazo beta masasi na sete azo beta boye farafar ngai prezan po na kimagite po molimo na nga pende changer ki na silika ki pa bo mata ngai hein to moni operation ti nandenge baye ba bomi mwana wana na kwen na venika tende bakimi baye ko kene na se après jipe ye zui bangwale bakeyi hein tangu ba komanda baye na misu na ngai batali ebembe ya mwana nga na za wana ba commanda ba kondina biso la police ba zupe kor ba ke j'étais là hein donc nous tout est légui na moni ba to district. Merci mingi papa, en tout cas papa a pesi ba plante na ye, je crois bien ndeko zo ki lisation na malam. Merci mingi, on est toujours là tozo sala constat bandaku ba bukaki, je crois bien to tambola le lengue ba buki bandaku wa nyoso tout ezali na mutu ya joueur ba bengi kombole lumbele, je crois ba to bazali vraiment ko Kolelana kombo na ye. Alors talandenge ba demolure bandako ya batu, je crois to pusani koto ya se po tozwa ba image ya ndeko papa pe moko azali victime ya demolition oyo kande bino moko mona na sima ba buki na banzete do bakipete ezala nzete ezala pondu ezala ndaku tu ba buki donc bazo kipete ba buki nyonso tu nous surtout basali ensemble en collaboration avec le bourgmestre tu es belé, je crois bien que aucun départ bourgmestre trop comme la yé na colonel Justin ba autant à combo trop kende trop comme la mutunyon surtout parce que mutazali kolami be kwazalité la loi est dure mais la loi reste la loi
comme la montagne surtout, tu qui n'est pas beaucoup, mais c'est toi tout navi naie. Qu'est-ce qui s'était passé au juste? Nego papa Mbonio. Moi qui m'a papa Nangai, qui m'a exalté pas tous on yo quoi manafaso moko grave na mboka oyo boy. Justice na mboka oyo exalté. Na likolo ya mbongo batu ba onyo kwa ma. Tala musalanga na sali awa boy na kati na lopango oyo boy. Babiloko nyoso tu ezanga mtu na loni yango. Tala nenge ba détruire ngai awa boy. Bana batikali na wala na bana na se eloko oyo. Na se eloko na lala na bana. Nga na kota place oyo boy awa boy zamba ya bazamba. Na sali deshushuma na place oyo boy. Na loni nzete ya manga, na loni nzete ya avoka, na loni nzete ya paipai. Nyoso tu basilisi yango nyoso tu. Me soki ko moni ke sike za yo nga ko tonga esika otongi. Lobi kuna muta ya moni boy lobi kuna mwapusa na place wana ezate me. Bizo to tongi place oyo boy na matiti tola na voir me ba lape na place oyo boy. Bankanga tozo ma matiti ya me. A kelke tato kuta na kata moi muta ya ko bimake. Non, place où ils aillent. Oh, tu sois ni le bonnet, non, dans ta clinique universitaire, à Waboué, à telle position, mon nom. Nazana elonga wati atiki biso na kimia mais a quelque temps to sisi to tongi banda ko to komi pre ya kokota ko vanda mais to mo mona boy briske keno lelo ya ye ko bima lelo a bookinga bisika oyo boy nda kubana nga banola la yangara ngo na tongi nda ka munene yango oyo boy awa boy esili esili mais lela yoko bima ya quelque temps yoko bimela biso na tonga bena biso ba kulu na obenenge ni nga yi na kati le jibi ya basoda ayena dege yasi ya ba kulu na ayena bisi moko mobimba ayena ba police liso na ba kulu na kati bia ba marto est-ce que toza ba nani na mboko yo bado nyoko amaka gourmet ça memina gourmet ça wa boy na ba di quartier ne kuna na se nyoso to ayena bango awa boy basola kisaba tuba buka abatu bana chef nzama aye papa buka batu ba place boy nda kuna sali boy to la libana na bana est-ce que atabino moko bota la biso problème boy sa perza Félix en tout cas to zo nyoko a makasi na mboko justice ezate est-ce que un individu lokola lelo mbele azoko conduire soda hein mongo ni nango ya malonga ya zana yango conduire soda soda beti masasa baye 11 soda avec 11 armes baye na yango gera wa bina biso ki masasa zo beta ma boy bana kokima ba bomi deux personnes ba couvi sur place moko azana kana minito bo ba mimeno hôpital to yebite kota za lisu geza na position neti nini akufa ki dejan akufa ki tala ninge ba sandrume ngai tala ninge ba bomi nga nda ku ba nzete nyoso tuko pikola bana ba komola la libanda na ala na bana na se eloko oyo bo mesel journalist na ala na se eloko na bana boye bisa en tout cas président Félix en tout cas ta la biso problème to ko nyoko ma boyete état de droit ngo baloba ki yango yo to mona oyo hein état de droit ngo yango yo boy bango la commune ki nkola ba groumes a commission ko zika mbongo zo pesier a nyoko la population bo tale la biso likambo bo la biso solution na yango to nyoko ma mingi merci papa mingi en tout cas bo comprendre ça fait mal ndekole lombele tala ba mama ba jaboye na eta o komisi bango ba konzi je crois bien bokolanda biso na ngongo to koloba c'est le moment d'agir ya ko sala quelque chose pour na ba habitants ya commune en celesiko c'est le moment na quartier nini papa nangai na quartier Canada donc c'est le temps ya ko agir na ko atteint ngonga ngo yo to moni ba masasi ye ko bele mais ko pousse na toujours ba maman ba wala kisabiso ba masasi oyo bebe tama ki mokola lundi na mardi ba masasi yango bo mona lo lenge ba takaki bango epi ba bomi 3 personnes sur place ba kufi to ko mati esika ete na famille ba victime ba o ba zoki ba masasi oyo to ko zo ba interview na ba parents na bango je crois ba ko bimisa toujours ba bloko to ezalaki utiliser awa en tout cas ça fait mal au cœur mokonza mboka. Le président de la République, population Baleli Makasi, le président Félix Antoine Tshisekedi de Chilombo, alors population ya commune ya Ntele, na quartier Canada, bazayi bana bosenga, ya état de droit, ezala appliqué awa, na ba parcelle na bango oyo basomba. Basomba na mbongo, lelo yo lelo mbele abimi, ezali ya ye. Alors merci Mingito, continue toujours l'interview na biso. Merci Mingito, esko kota le sika tendego papa toto sa l'interview, na e place a komi olala e portant, aki na nda kuna e kito kwa tongi. Lolenge boko mona do atie ba tol oyo boye po a se protéger kaka soki mbule beti azala mwa bien a atande sika wana tara ba carton mpanzi ya mwana esika muta ko molala mtaki na nda kuna ye ndeko papa yeyo aki na nda kuna ye tara place a komi ko lala
batie ba carton kuna okulala na ba carton en tout cas ba kondi bo sala quelque chose. C'est le moment, c'est le temps d'agir. On ne peut pas attendre 2, 3, 4 jours passés pour agir dans de telles conditions, dans de telles histoires. Hein? C'est pas bien. C'est pas bien surtout. Alors, Mambaboye, c'est vraiment triste. C'est vraiment triste. Yango monitoyé. À chaque temps, tout moment, la population a déclaré rapport sur la biseau, tout quitte rapport aux images. Alors, nous sommes venus prendre les images, côté Lissabino, parce que nous sommes là pour vous informer. Alors, vous devez agir. C'est le moment d'agir vraiment. On décolle le mbélé. Population, vous avez absolue. Ba maman, ba papa, belé, ba leli na kombo na yo. Avec des bandes de koulou na oboye ki nango awa ko saccager, je crois qu'il y a un temps pour tout. Justice est allée. Et puis, il y a eu mort d'homme. Plusieurs personnes. Trois personnes au bakoufi. Au moment où il y a démolition, Oyona Tiraimé Salema Kiawa. Merci Mingi, Tozali, Nakati Alupango Esika et Ndeko, Azwa Kilisasi. Ma parent est Bazali, je crois bien, maman Bokomo Nazali Bosso Nangai. Azali, maman Aboti Ndeko Mobali Atiki Biso. Kozo ya Liwanaye, Ezali, démolition Oyo Ndeko Lelombele a causé Nakati à commune Antele, précisément dans le quartier Canada. Maman Zali vraiment en souci parce que ça fait mal au cœur de perdre ton enfant surtout. Mais malgré Yango, maman Bolimbi s'est moqué pour un dérangement. Alors, ok. Maman, il est comme lui aux olé là. Papa, il est comme lui et moi, là, on va mettre que ma sasse. Ça va sauter à l'élo. Bayaki ko buka bandaki kuna ko bima ba ngoba zo bima nde basake sandiko ba yoko kuta na mwana nga ya nzera ba na ke somba eloko ne ya kolia soda wana zaki ya kobata matanga munika mwana nga bimimba ya moka beti masasi ana motema ba mo mwana nga yoko kufa nga ipe na zaraki te na bimaki tango evenemane salamaki batu ba bimi ba soda landenge ba bimaki ba baniko kima kobeta masasi pamba pamba desordre ba bomina mwana ya verni mwana verni wala kutaza na morke azaka libanda ndenge ya ngai pe bakenaki kobwaka tina ndenge bakena kobeta masasi lisusu ndeko mbali oyo na ndeko mwasi mususu azaki pe masasi oya ngai nde lobi ba cheki na morke oya bandeko mususu bazaka libanda. Moi, la dernière famille n'a pas eu de route. Je suis mort. Je suis mort. Je suis mort. Je la mort. Moi, la suis la je suis moi je suis mort. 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 Je suis Lelo yende sikoyo yemta ustali la ngayangu. Madesu na ekuto ya lingako lia yango. Madeso yo ebote la ngama madeso ebele. Lelo fafute la ngamwa la ngai. Lelo fafute la ngai mwa la ngai. Loko ya wele la mabela ya kobo mamwa la ngai. Nazala nazaka ya beza mwa la ngai. Lokote ya bimza. Merci beaucoup, ça fait tellement mal au cœur. Paix à l'air âme, Nabandeko Oyo, Baoutiko Tikabiso. En tout cas, ça fait mal au cœur. Alors, le point important que nous avons vraiment tiré sur la démolition des maisons, en tout cas, nous sommes entre nous les Congolais. S'il y a des problèmes à régler, et ça a été réglé en Gonaba, façon mon groupe Kimia Kotalo Lolenge, Koko Oyo Azali Kole, la Siket Alaka, malgré un bêta mouangar na Yema, Bayoki Mawate, Bapandiango, même si le problème cause à deux parts et d'autres, mais il y a quand même moi, prise de conscience, Ezala. Oui, Bako comprendre, un peu que vous salamo jugement moko équitable avant toutefois que vous acte reposé, acte moko kopi ko, mais ma batu belé na liwa Lolenge Oyo. Kota Lolenge, maman Oyo Aleli. Niboso à caméra na biso en tout cas et ça lui passe mingi. Alors nous sommes là face au public, une émission qui est vraiment proche à la population kinoise surtout pour nous avoir l'information tous les salima na vie Provence et à Kinshasa. Alors je remercie d'abord l'équipe technique de
Etaf Télévision ainsi que de notre émission face au public Sindangari Atanama na papa na Dunia et longo na maman Denise merci Bingi parce que Osaka toujours bon chopé scotché. Alors Nengudi Piloli Balobi le patron coup de chapeau na yo et longo na Mamadé hein Mamadé Balobi toko bo sonon jamais Gédéon le grand monteur Gédéon MMJ Open Production, merci, c'est toujours comme ça ensemble avec les amis. Alors, on va toujours bonjour Pescotier Kolanda, vraiment face au public. Nalibanda, un beau capé, un kati, un beau kabazali tellement ébélé. Na Kolandi Samana, on va vous souhaiter un très kitoko Thierry Mwamba. Merci Mingi Thierry Mwamba, parce que vous avez toujours bonjour Pescotier et Kolanda, toujours émission na biso kitoko face au public. Et le monde Aristote Mbakou depuis France, à Lyon. Et puis, Lissoussou. Et l'on a Suzy Onembo de Paris et le docteur Sylvain Toutala de Paris. Balobi, docteur Mokoya Poyambinga. Oya Kousala Moussa Kitoko. Et l'on a maman Pierrette Mayoka. Et l'on a Molonga Ninaye Paulin Chinyama. En tout cas, vous allez Kuna na Belgique. Kolanda Biso Banso tout. L'on a Niapé Lusako Mingi. Équipe au Bazali na Kinshasa. Taraka Togobo Sanabangote. Bazaka toujours Wana. Parce que c'est ça, nous sommes là pour parler des événements qui se passent dans notre pays, surtout Naba Bonli, Ongotoko Kitamingi, Ba Mille Moko et Zampere Kile. Loko la Baki Sansou, Bansele Naba Katikuna, et Zaba Place Moko Oyo Batu Baza, vraiment prise de conscience, et Zana Moi c'est. Alors, tant que Makambo Kosalama et Bele, Bissot, toi, Sansou, toujours Yokokita, Kozoa, Ba Information Wana. Donc, c'est vraiment ça. Alors, pour chiter. Des big salutations à maman Geneviève Malanda et puis à papa Celestin l'ingénieur Nassou Division Jili. Merci Longona parce que ça va toujours branché Pescotier. Alors, Tokutani na édition Oyo et Zali Koya. Merci Mingina Sinangari Atanamana Wazakina Sima Ya Kamera.